Liboso tokende kobondela, ngai nakotanga mwa likomi moko. Biso nyonso toyebi liloba yango, kasi yango ekozala lisungi mpo na biso mpe lilendisi. Nakosenga bino mpe lisusu bokoka kobondela na ntina na yango. Likomi yango ezali na Yoane chapitre 10 na verset 11. Jean chapitre 10 na verset 11. Ngai nazali mobokoli malamu ya bameme. Mobokoli malamu apesaka bomoi na ye mpo na bameme na ye. Moto oyo asalaka mpo na mbongo azali mobokoli mpenza te, azali mpe nkolo ya bameme te. Soki amoni nkoi ezali koya, atikaka bameme mpe akimaka. Bongo nkoi ekokanga bameme mpe epanzi bango, pamba te ye asalaka mpo na mbongo, mpe ye ayokelaka bameme na ye mawa te. Ngai nazali mobokoli malamu, nayebi bameme na ngai, mpe bango bayebi ngai. Bobele ndenge Tata ayebi ngai mpe ngai nayebi ye, nakopesa bomoi na ngai mpo na bameme na ngai. Nazali na bameme mosusu ezali na lopango te. Esengeli natambwisa yango mpe bongo ekobanda koyoka mongongo na ngai. Boye bameme nyonso ekozala esika moko na maboko ya mobokoli se moko. Tata alingi ngai mpo nakopesa bomoi na ngai mpo te nazwa yango lisusu. Moto moko te akobotola bomoi na ngai, kasi ngai moko nde moto nakopesa yango na bolingo na ngai. Nazali na nguya ya kopesa yango mpe ya kozwa yango lisusu. Tata atindaki ngai nasala ndenge wana. Tosuki awa, tokoka kobondela lisanga. Tata na biso ozali likolo, tozongisi matondi mpo na ngolu mpe boyengebeni na yo. Nkolo, liloba na yo ezali solo mpe liloba na yo ezali bomoi na biso. Kasi na liloba na yo biso tozali komona yo Yesu Kristo. Yo ozali liloba. Solo, yo ezali obe yo moko Nzambe na biso. Nazongiseli yo matondi na manso biso touti kotanga ete yo ozali mokambi mpate malamu mpe yo ozali kobenga baoyo ya yo. Yo ozali kobenga bango na nzela ya nkombo na bango. Nkolo, yo nde obengi biso Nzambe. Sala biso ngolu tokoka kozala toujours koyoka yo, mpo nete ezali kaka yo oyo osali te biso tokoka kokota mpe tokoka kobima. Tozongisi matondi lokola yo ozali lokola mobateli malamu. Merci Nkolo, mpo nete yo yo moko ye yo moko Nkolo. Yo obimisi baoyo batombolaki miso na bango epai na yo mpe baoyo bayokaki. Tozongiseli yo matondi mpo na eloba na yo elobami titi ekomi mpe epai na biso. Nkolo, kowuta na lola, tobondeli yo okota katikati na molimo na yo na nzela na biso mpo na tolanda bosenga na yo. Toza na makasi ta kosala eloko moko te, kasi liboso yo koka kosala tanke mobateli mpate malamu, yo ozala liboso Nkolo, mpe biso tozala na nsima. Pesa biso ngolu tokoka kobondela nkombo na yo na to mpokwa oyo. Amen. Ebongi na biso tokoka kofanda. Ezali kaka malamu mpe esengo komona ete bandeko basangani na boyokani moko mpe bazali kosepela na oyo Nkolo azali kosala. Tozongisi matondi koyoka litatoli na ndeko na biso ya DDR. Mpe ntango ngai nayoki ete motu moko abukani ba mikuwa na yo moins 25, ngai nakoka kondima te. Boni boni biso tozalaka koyimayima liboso na Nzambe mpo na makambo ya mike mike, kasi biso tozali koyeba te makambo mosusu oyo bato oyo bazali komona mpasi minene. Biso tozali esengi biso totondaka kaka Nkolo na ntango nyonso. Mpe kala mingi te biso toyokanaki ete Nzambe akosukisa mosala na ye. Ezali na ntango mpo na nyonso. Yango nde ekomaki na, ekomami na Ecclesiaste. Ezali na ntango mpo na nyonso, mpo na kokona mpe mpo na kobuka, mpo na kolela mpe mpo na kosepela. Eza na ntango nyonso. Kotalaka Ecclesiaste 3 na verset 1, biso tokatami na mitema na biso ete Nzambe azali kokengela nyonso, mpe moto na moko te akoki kosala eloko moko na makasi na ye. Mpe biso tokatami ngenga vraiment ete Nzambe akoki kosala eloko moko te soki biso tozali te. Mokolo mosusu biso tokomona yango, mpe ngai mpe nazali komikotisa na kati ya makambo oyo. Kala mingi te biso tokososola ete biso tokoki kokoma na bonzambe te mpe na bosukisama soki bandeko na biso bazali te. Wana ntango biso tokozala biso nyonso lisanga na Nkolo, yango ekokokisama. Mpe biso tobiki lisusu libiki mosusu ya mokanda ya mokolo ya vendredi. Bandeko misato ya basi bayaki epai na biso, me liboso bango babengaki biso mpe bango basengaki biso soki tokoki kosolola na bango na mopanzi. Mpe moko na kati na bango azwaki maloba mpe ye asengaki bolimbisi kouta na motema ne mobimba mpo na mabe nyonso asalaki na biso mpe na oyo ezali na mosala na Nzambe. Ngai nayebisaki ete, ndeko mwasi, biso tondimi kolimbisa yo, kasi yo mpo oza na mokumba mosusu, okende epai ya bato oyo mpe osalaki mabe, okende na lisanga, okende mpe epai na bango kosenga bolimbisi. Ye alobi ete, ndeko Frank, eza deja na motema na ngai, mpe ngai nakokende nakokisa yango, nakokende nasolo na bango nyonso. Mpe biso tobondelaki, tozongisaki ye na na maboko na Nkolo. Mpe ndeko na biso Rus azalaki na esanga wana. Nzambe alimbisa biso, mpe biso mpe tozali kopardonner, kolimbisa bato nyonso. Oyo ezali na motuya ezali ete tokoka kokóma nde na ntango, ekoka kokóma na ntango. Ekozala na bamisusu bakokende mosika koleka wana na lufundu na bango moko te, kasi ebongi na biso tokoka komizonga, tomikitisa. Kasi soki basusu bakoki kolongola bango bilamba ti kotika bango bolumbu, yango etali biso te. Mpe ekoleka lisusu, bakoki kofinga yo kobanda motu ti na makolo, wana biso tozali kuna te. Kasi ebongi na biso, soki tokoki, tomikitisa, tomikitisa solosolo. Wana bato nyonso bazali kotombokela ntina na biso, soki moto moko azali kopusana katikati na biso, wana ye azomona kaka banzube. Oyo biso tozali koluka mpona bamisusu, ebongi na biso mpe biso moko tozala baoyo bakoki mpe kosala yango. Yango ekoki kozala te koluka kobeta sete na matango nyonso. Yango ebongi na biso ete euta katikati na moto, ete moto moko takoka kotindika moto mosusu, kasi Nzambe nde asimba mitema ya bato. Ndeko moko amemelisaki ngai, asengaki ngai namema buku moko ezali na image moko to elingi moko ya ndeko moko azalaki likolo moke mpe eyaki molai. Mpe nga mpe mitutanaki mingi ntango ndeko alobaki ete ezali mpe na bapalingisi sango oyo azalaki kokende kosenga bango ete bobondela mpo na ngai. Bango ntango mosusu basala yango te na bomoi na bango, me ye azali kosenga bango babondela mpo na bango, mpo ete yango ekomami ndenge wana. Ye azalaki na kondima, mpe bato yango oyo basalaki oyo ye asengaki. Mpe Nzambe atalelaka kaka liloba na ye. Nzambe azali komimonisa na komikitisa nyonso. Natali, natangi litatoli ya ndeko na biso Bosworth, oyo ndeko moko mokolo atambolaki mingi na ndeko Branham. Tout à l'heure, c'est un peu, ce n'est pas très beau, mais kasi okoki kotala ete eza ntango mosusu malamu te. Ici, au milieu de cette Florence. Wana ye azali lisusu na eloko moko te na nzoto na ye, kaka mikuwa maintenant. Yango mpe elakisami na katikati na foto oyo. Mpe na buku wana, soki otali lisusu na mokanda eleki, bazolakisa biso ndenge nini Nzambe asali mpe abikisi bango. Oyo epesi biso eza te mpona tokóma bato ya matoi mangongi, kasi tokoka koyeba lisusu ete Nkolo azali lolenge moko lobi, lelo mpe libela nde libela. Lobi ngai natangaki kasete ya Getsustak mpo mokolo ya messe ya dissidente kaka ya mbula oyo, ezalaki na ndeko mwasi moko azalaki kosolola, mpe nayebi ete mwasi wana azalaki kotuka Molimo Santu. Ye amataki na etumbeli, mpe oyo abandaki koloba ezalaki kaka kotuka Nzambe ebandeli mpe suka. Bato bakobetela ye maboko, bato batondaki na esengo mpo na yango, kasi Nzambe azali kotala yango, aza kotala bango kaka. Kasi mokolo moko makambo oyo nyonso ekosuka. Mpe na suka, ndeko mwasi wana alobi ete ezali ete Nzambe oyo azali kondima, oyo azali kobongisa makambo oyo ya koboma mokili oyo. Biso tokoki kosala eloko moko te. Nzambe apesi bilaka. Ye azongisi libota ne na Israele. Ye asololaki na ntina ya etumba kuna ekozala na Armagedon, mpe alobaki ete bakosangisa bibundeli nyonso wana mbula 7, mpe ekozala lolenge wana. Yango ekokomisama, mpe yango ekokomisama kala mingi te. Kasi ndeko mwasi azalaki kotuka Molimo Santu. Ezalaki nde mwasi, ndeko mwasi nde azalaki koloba na ndenge wana. Okoki kososola yango te. Tokoki même kotomboka kati na biso mpe tolobaki: "Nkolo, beta ye." Oh, basi bazali ma place na bango malamu ntango place bazali, ntango bazali kolamba wana, déjà kuna baza kozwa moto ya ba réchaud. Kasi ntango azali kokende na etumbelo, ezali malamu te, surtout koleka lolenge ndeko mwasi wana asalaki. Ye akokaki koloba makambo wana na lolenge wana te, kasi yango ezalaki mpo ete ye aza na bososoli te. Ezali na motu moko to azali na mayele mpe azali kobanga Nzambe akoki kokanisa na lolenge wana. Kasi tokokende na bokuse. Eloko moko ndeko na biso Bostor alobaki ete abi na mikolo liboso te frère Branham aya, liboso te abanda mosala na ye, ndeko Boso wana alobaki, Boso wana azalaki déjà, Nzambe azalaki kosalela ndeko wana na likamwisi minene, ba guérison. Nsima na ye Sage Pride mpe Smith na Willy Ward. Kasi ekomami awa ete wana ngai nazali kotanga yango mbala moko, na nazali kotanga mbala moko, ntango si bokomona yango bokokamwa mwa moke. Na kotanga yango mbala moko na monoko na anglais, abi ete mpona oyo etali kobikisa bato na nzoto, esengaki makasi na nzoto. Biso bondelaki mpe tobondelaka makasi mpona ete Nzambe akoka kobimisa motu moko katikati na basali na ye, na ntina ete akoka kosalisa biso na mosala oyo monene bato babwakisa na mosala na Nzambe. Mpe kotalelaka bambula oyo ya suka, ngai nasepelaki mingi liboso na Nzambe komona ete likabo nini oyo ye apesi na nzela na lingomba na ye, na nzela ya ndeko na biso frère Branham. Amen. Oyo likabo oyo ya kobikisa na nzoto, yango ezali vraiment malamu mingi. Yango ezali eloko moko oyo Nzambe nde azali kosala. Azali kosala yango koleka kotalelaka oyo biso tokoki kosenga mpe koleka na oyo biso tokoki kokanisa, mpo ete oyo liso nano emona te, mpe ngai nano nayoka te bato koloba, oyo mosala oyo ya kobikisa bato na nzoto, oyo motu moko nano asala yango te, esalamaki na nzela ya William Branham. Ezalaki nde motu moko oyo azalaki, asalaki makambo ebele ebele koleka. Ezali na nzela na ye nde Tony Osborn mpe atatolaki na ye, mpe Osborn aprofitaki kaka na livre wana, atemi na batoli na ye. Kasi moto azalaki na ngolu. Mpe ngai nayebaki ye. Mpe azalaki ndeko azalaki kobondela mpe azalaki kondima ntango Nkolo azalaki kotinda oyo ezalaki losambo na ye. Oyo ezali deja elembo malamu ntango bato bazali kobondela mpo na eloko songolo mpe yango ezali kokokisama mpe bango bazali kondima yango, bango bazali kozongisela Nzambe matondi. Naza na likomi moko etuti ngai na pokwa oyo wana ntango tozalaki kosolola. Ezali mokanda na 1 Corinthiens 14 mpe nsima to ndeko Ruth akoki kozwa liloba mpe to akokamba biso na mabondi. Na 1 Corinthiens chapitre 14 kotalelaka verset 33. Oui, verset 33. 1 Verset 33. 1 Corinthiens 14 verset 33. Mpo ete Nzambe azali Nzambe na mobulu te, kasi Nzambe na kimia, lokola na mangomba nyonso na basantu. Na lolenge wana nde Paul azalaki kosolola na ntina ete ndenge nini okoki koyeba ete lingomba ezali na Nzambe katikati na bango. Epai mobulu ezali, kuna kimia ezali te, mpe makambo ebele ezali na kati. Kasi kuna epai nini mwango na Nzambe ezali kolandana, kuna nde kimia ezali, mpe kuna bato bakoki kokola mpe kolendisa na katikati na lisanga to na lingomba. Nsima na ye kolakisa oyo ezali makambo mpe misala, Nkolo Paul azalaki soki kotatola awa ete kotalelaka verset 37 alobi 37 1 Corinthiens 14 verset 37 abi ete soki moto azali komimona ete ye azali mosakoli mpe ye apusami na Molimo Santo, asosola ete oyo ngai nazali koyebisa bino yango ezali mobeko ewuti epai na Nkolo. Yango ekoki kozala ntango mosusu makasi mpo na koyoka mpo na bato mosusu, mpe ntango mosusu bato mosusu bakoki kondima yango te mpe koyeba kososola yango te. Kasi ye asalaki oyo Nzambe asengaki ye. Mpe ye atiamaki mpo na kotika makambo nyonso te, kasi mpo na kozongisa mwango na molimo katikati na lingomba. mpo ete kimia ekoka kolandana katikati na lingomba. Boyebi ete liboso ya likomi oyo, awa bazali kosolola na biso na ntina makambo ya molimo, kolobaka mpenza monoko na sika ntango nyonso. Ntango nyonso bazali koloba monoko na sika, esengi bato mibale to misato, me eleka te, kasi moko aloba, mosusu mpe alandi, mosusu mpe akoki kopesa ndimbola na yango. Wana ndenge Nzambe apesi mwango na ye, ordre na ye na oyo etali makabo. Ezali mibale to misato bazali kosolola moko na moko, mpe moko akopesa ndimbola, mpe nsima akobi koloba ete tokokoma ete basakoli mpe wana. Kala mingi te ngai otangaki na verset 27, sasaipi nazali kotanga verset 29. Natangaki verset 27 kala mingi te, sikoyo nazotanga verset 29. Mpona oyo ezali ya basakoli, ezali ete mibale to misato baloba, mpe bamisusu bakoka kozala basambisi, bakoka kosala jugement ya likambo wana. Na verset 30: kasi soki emoniseli moko epesameli na oyo azali na se, bongo oyo ya liboso akoka kovanda kimia. Ngai nakanisi ete bososoli oyo ya buku na Luther ezali kosolola biso na likambo lokola lisakoli. Awa tozali kosolola lokola lisakoli. Babete lisakoli ekoki, bokoki kokata lisakoli te. Wana ezali nde Nzambe azali nde kosolola. Kasi soki moto akoki kokata wana, soki ye azali kosolola na ntina ya mwa ndambo ya mwango ya Nzambe. Kasi soki na ntango moko ye asimbi motema ya likambo wana te, yango nde Nzambe azali kolakisa na mbala moko liloba wana na moto mosusu mpo avandi wana. Ye azali koyamba yango kati na ye, mpe ye akoki kotelema mpe akoki koloba ete, Botika moke botala ndenge likambo yango ezali. Kasi yango ekoki kozala te eloko euti katikati na moto, kasi fo ezala emonisami euti epai na Nzambe. Paul alakisi makambo oyo nyonso na longe moko ya malamu, mpe na verset 30 alobi ete soki emoniseli moko yango esalami na moto moko oyo azali nano na kofanda, ebongi ete oyo ya liboso akoka kofanda kimia. Na verset 31, mpo ete bino nyonso bokoki koleka moko likolo na mosusu lokola baoyo bazali koloba, na ntina ete bango nyonso to bakoka kozwa lilakisi mpe bango nyonso bakoka kolendisama. Oyo ezali lilakisi moko malamu. Baoyo nyonso bazali kotika ete Nzambe alakisama na Nzambe bakoki kolanda katikati na bango oyo nyonso liloba na Nzambe ezali koloba. Mpe nsima elandani na likambo oyo, nsima na ye kolakisa makambo mosusu na verset 33 alobi boye, po alobi ete mpo ete Nzambe azali Nzambe na mobulu te, kasi na kimia, lokola na mangomba nyonso ya basantu. Ngai nandimi vrema katikati na ngai ete epai nini Nzambe azali na motema wana, na kati na libota moko, na lisanga moko, na bomoi moko, kuna kimia ezali. Mpona ete ekomami ete ye azali kimia na biso. Kuna lobiko ezali, mpona ete ye azali lobiko na biso. Kuna bomoi ezali, mpona ye azali bomoi na biso. Kuna na nyonso oyo euti epai na Nzambe ezali, mpe nsima na yango tozali na oyo ezali liteya mpo na bandeko na biso basi. Mpe yango ezosala nga moko mpasi, kasi bandeko na biso bokoka kondima yango lokola epesameli awa. Na verset 37 elobi ete ngai nasi natangi yango kutu. Soki moto moko azali komimona ete ye azali moteyi to mosakoli, akoka kososola ete ndima yango tabi te, akoka koyeba ete oyo ngai nazali kokomela bino awa na ndenge moko te ya koluka ezala mokano na ngai te, oyo ngai nazali kati na yango te, akoka kososola ete oyo ngai nayebisi bino yango ezali mobeko euti epai na Nkolo. Mpe biso tososoli yango ete ezali na Nzambe nde azali kosolola na biso, mpe biso biso totelemi liboso na ye na bo na bokitisa nyonso wana ye akopambola biso. Mpe yango nano esili te. Na verset 38 ekomi boye, 1 Corinthiens 14 na verset 38 wana liboto euti kokwea, alobi ete kasi soki moto moko alingi kososola te, ye mpe bakoyeba ye te. Ezali kaka moko to mosusu. Okoki kovanda na bakiti mibale te. Ezali ou bien ozali oyeba oyo euti epai na Nzambe, oyo Nzambe aza na ntina na yango, oyo ezali sembo, mpe yo ozwi position na ntina yango. Kasi soki moto alingi kososola kondima yango te, ye mpe akozala katikati na Nzambe te. Oyo ezali liloba oyo ezali makasi. Okoki koloba ete Paul, yo ozali koyokela biso bato mawa te, yo ozali kotikela bato ata esika babima te, yo ozali kokanisa ete soki olobi likambo bato nyonso ifo kaka bandima yango. Awa azalaki na eloko ya koloba te, eza nde Nzambe nde alobaki na nzela na ye. Ye azalaki oyo Nzambe apesaki mokumba, oyo Nzambe aponaki, mpe azalaki koloba kotindama kouta na bokonzi na Nzambe. Kasi boni ebele bazalaki baoyo bayokaki te, mpe balobi ete na mikanda na ye, ye azali kokoma makasi mingi. Kasi soki boye ntango ye azali koloba, Babi ete na ba lettre na ye, ye azalaka na matata mingi, kasi na soki bokutani ne ntango ye aza koloba, on dirait azali koloba eloko moko te. Bino boyebi makomi wana nyonso. Ezali mpe lolenge moko na ntango na biso. Ntango yango emonisami na moto moko epai na Nzambe, ebongi na biso tokoka kondima, mpe biso ozali kososola oyo Nzambe alobi, mpe tolobi ete oyo Nzambe alobi yango ezali liloba ya Nzambe, yango nde esengameli biso. Kasi Nzambe azali kokanisa lokola biso te, mpe azali kopesa biso te, kolongisa biso te. Te, ye aza koloba te oyo biso tozali koloba, to biso tokoka kondima yango te. Eza ndenge wana te na Nzambe. Kasi oyo azali kobika na Nzambe akoloba kaka oyo Nzambe alobaki. Mpe Nzambe asali ngolu, asala biso ngolu mpo ete biso tokoka kosala oyo kaka ye alobi. Yango nde ebeti ngai lelo, yango nde esololi na ngai na motema na ngai lelo oyo. Mpe ngai nasosolaki ete ezali likanisi moko ya bato te to kolakisama kono kouta na moto te, kasi balobi awa ete Nzambe azali Nzambe ya mobulu te, kasi Nzambe azali Nzambe ya alima. Nzambe azali Nzambe ya mobulu te, me Nzambe ya alima. Nzambe azali Nzambe ya mobulu te, azali Nzambe na kimia. Ye akendaki mbala moko na mozindo ya likambo, mpe ayebaki ete soki Nzambe azali wana, kimia ezali, mpe soki aza te, kimia ezali te, mpe ordre ezali te. Kasi soki ye azali wana, wana alima ezali, kasi soki mobulu ezali, kimia ezali te. Mpe yango ekokoma mbala moko na esika wana. Nzambe azali Nzambe na kimia lokola na bangomba nyonso ya basantu. Mposa na biso ezali ete tozala lingomba oyo na nzela na yango bazali koloba ete oyo ezali lingomba ya basantu. Lokola nakoki koloba yango wana, l'Eglise catholique euti na Roma, kuna etondi kaka na bakufi. Kasi Nzambe azali na basantu oyo bazali bayanga benene, bazali kobika na se, oyo babiki ye, bandimi ye, mpe Nzambe akoti bango na nzoto na ye. Na ntina yango, Nzambe apesa biso na moko na moko tokoka kozala na moko na moko kotalaka na likambo oyo toyekoli. Nzambe apesa biso ngolu mingi na esika oyo biso tozali koyokana te, kasi ezali makambo oyo biso nyonso toyebi te, yango nde ezali na motuya te, kasi eza makambo oyo biso tozali na mpasi mpona koyeba, nde yango ezala motuya. Kasi Nzambe akosunga biso, mpe ngai nazali na elikya ete kotalelaka bonzambe mpe ete kala mingi te yango ekotonda katikati na biso koleka nyonso. Tozali komona lisusu eloko mosusu, biso ezali kokende na suka, mpe biso toyebi te ntango boni yango ekoumela, kasi toyebi ete Nzambe asali biso ngolu mpona tokoka koyeba ntango nini oyo biso azali kobika. Biso eza te mpona kotia elembo ya limite te. Bato ebele ebele batie elembo na ntango, kasi biso tososoli nde ntango oyo biso ezali kobika. Nalingi mpe kozongisela bino, kosenga bino lisusu na nzela ya mabondeli, bokanisa ngai na mabondeli na bino. Ngai nalingaka lisusu kotambola te, kasi oyo ezali mokumba esengami kaka ngai nasala yango, sino te ngai nalingaki susu kosala yango te, nalingaki susu kosala yango te. Kasi oyo ezali na motuya, Nzambe nde asengi yango, yango nde nazali kosala. Ete Nzambe apesa ngai mpe ngolu mpe mpo na mobembo ngai nazali kokende na mboka na Inde. Bino boyebi ete wana ezali mboka oyo oyo bato bazali na mpasi mingi koleka na kotalelaka mokili mobimba. Mpe ngai natambola kuna, natambola bisika na bisika. Okozwa avion oyo oyo olali na hotel oyo olali na ndako oyo boye na boye. Okoki kotambola bandako ata bisika ebele to bamboka ebele. Ata na mokolo moko osali na 10 jours otamboli mboka mobimba. Kasi ngai nakomema mabondeli eh, bambote na bino, me oyo eza motuya, bokanisa ngai na mabondeli. Nzambe apambola biso nyonso. Mpe ezalaki na likambo mosusu na nzembo oyo biso toyembi, biso toyembaki yango elongo. Ezalaki banzembo moko kitoko mpona lokumu na Nkolo. Nzambe apambola biso nyonso mpe azala na biso nyonso elongo. Amen. Tata na biso ozali likolo, nazongisi matondi kowuta na motema na ngai mobimba mpo na liloba na yo oyo ya bule, mpo na ete yo ozali katikati na biso mpe yo osololi na biso. Nkolo molingami, tika ete yo okoka komimonisa katikati na biso lokola oyo Nzambe azali Nzambe na kimia. Tata na biso molingami, zwa biso mpe Nkolo, pesa biso bomoi ya suka lokola Nkolo, o ete banzembo mpe masanzolami ezala katikati na biso mpe ekoma ti na bokonzi na yo. Nkolo, tika topambola ndeko na biso Rus, ozala na ye na ntina ete ye akoka komema liloba na yo na esengo. Pambola bandeko nyonso, kotalelaka ndeko na biso oyo aye awa liboso. Pambola baoyo nyonso na nzela ya liloba na yo bango bazali kokumisa nkombo na yo. Bantebi bandeko na biso basi nyonso, tozongiseli yo su matandu mpo matondi mpo na biso nyonso. Pambola mpe ndeko na biso ntango akozonga kuna na DDR. O Nkolo, tobondeli yo opambola liloba na yo na mokili mobimba. Nzambe, toyebi ete liboso etondi, kasi tobondeli yo ete yo okoka kopusana pembeni na biso mpe obalola miso na nde kati na biso, na ntina ete nkombo na yo ekoka kokumisama mpe baoyo nyonso oyo bakatami ngengo te bakoka koyoka na soni, mpe bato ya mimi makasi bakoka kotonda te katikati na biso. Ntango ezali koya, Nkolo, makolo nyonso ekongumama epai na liboso na yo, ekotatola ete yo ozali Nkolo. Aleluya! Nzambe moyengebene, yo oyebi oyo nyonso ezali na toza na mwa bosenga. Nkolo, tika ete otondisama na lolenge ete yo ozali katikati na biso, mpe tondimi ete yo okomema biso ti na suka. Na nkombo na yo nde lokumu. Amen.